Shalom, shalom bandeko na nga, tozo continuer toujours na Genèse 31. Eza partage, okoki kozwa Bible na yo, yo moko otangi, okomona eza histoire ya Jacob ntango akendaki, akimaki epai, akimaki mpo azwaki, ayibaki bénédiction ya ndeko na ye, akimaki epai oncle na ye. Kuna mpasi akendaki, akutanaki na Nzambe na nzela, aza kokende, akutanaki na Nzambe. Mpe ntango akei, atambolaki na Nzambe, apambolamaki. Oncle na ye akomaki na jalousie makasi epai na ye. Soki otali partage oyo mobimba, okomona obandi na 1 ti sikoyo tozokóma na 5e na biso, ozomona ndenge Nzambe azosala. Vraiment, moto atambolaka na Nzambe azalaka toujours na elonga, ndenge Nzambe azosala na bayini na biso. Awa mpenza tozomona na baverset, biso tokiti mpenza, totangi nyonso, okomona ndenge na verset 29, omona ndenge bayini na biso bayaka kotémoigner. Na verset 29, oncle ya Abraham et oncle ya Jacob azoloba sikoyo na Jacob: "J'ai le moyen de vous faire du mal, mais le Dieu de ton père m'a dit la nuit dernière: garde-toi de faire quoi que ce soit à Jacob. Bien, tu es parti parce que tu étais impatient de rentrer chez ton père." Alobi na ye, alobi: "Naza na nga na force ya kosala yo mabe parce que naza puissant." Mpo na ye aza puissant mpo na mokili, nzokande ayebi te ke Jacob azotambola na le Tout Puissant. Alobi na ye mpe bien: "Nzambe ya tata na yo apekisi ngai nasala yo mabe, mais yo olobi oza puissant, oza na makasi te, oza na makasi ya kosala nga mabe te." Ma soeur, mon frère, moto azala ata président, azala nani, aza na makasi ya kosala yo mabe te soki Nzambe apermettre ye te. Yango tozomona ata na histoire ya Yesu Masiya na liboso ya Pilate. Pilate alobi na ye, alobi: "Ngai naza na pouvoir ya korelâcher yo." Yesu alobi na ye: "Ozali na pouvoir moko te contre ngai soki epesameli yo likolo te." Ndeko na ngai, kobangaka te. Moto moyini na yo akoki kosala yo mabe te soki epesameli ye likolo te. Yango tomarchaka na kobanga Nzambe, Nzambe akokotela biso na bayini na biso. Soki tokiti na se, et puis soki ozomarcher na Nzambe, place ozosala na mosala, partout, il faut olingaka ozalaka main propre, oyibaka eloko ya motu te. Soki problème ekomeli yo, Nzambe akokotela yo. Mais soki ozotambola kati na masumu, soki problème ekoteli yo, Nzambe moyen esala yo justice eza te, mpo oyo ozotambola na kati na masumu. Tomoni bien awa ndenge Jacob akutanaki na Nzambe. Awutaki koyiba bokonzi ya ndeko na ye, mais moto akosa bino te, Jacob awumelaki na bokonzi ya ndeko na ye te. Ntango akutanaki na nzela, akutanaki na parole de Dieu, akutanaki na liloba na Nzambe, akutanaki na vision ya échelle. Mpe balobi akomisaki motema ne libanga te, andimaki vision wana, mais alobaki: "Nzambe, soki opamboli ngai lipamboli ya ye moko sikoyo, oyo ya malédiction te." Alobi: "Soki yo opamboli ngai, nakosalela yo le véritable Dieu." Yango wana omonaki Nzambe na suka apesaki ekombo Israele, mpo bénédiction oyo azalaki nango liboso ezalaki ya Jacob, oyo ezali ya moto na lokuta, le malin, mais ayaki kozwa véritable bénédiction. Mpe tomonaki na suka asengaki ndeko na ye pardon. Jacob atambolaki na bénédiction ya ye moko oyo Nzambe akutanaki na ye. Ndeko na ngai, yango tolobi na oyo elekaki, yo moto oza toujours na misala mabe, ozwaki babiloko na banganga partout na ba deuxième monde, tika. Yeba Yesu Masiya, akende mosala, sala na vie normale, longwa na ekobo, longwa na moyibi, longwa na escroquerie, longwa na bachèques, longwa na bambongo ya badrogue, ya badiamba. Banda sikoyo koluka Nzambe, kende baformation, kende makambo na oluka Nzambe, sala mbongo na voie normale. Toya kotala ntina nini kosala mbongo na voie normale. Balobi oncle ya Abraham abandaki kolanda Abraham e, oncle ya Jacob plutôt, pardon, oncle ya Jacob abandaki kolanda Jacob mpo abotola ye, mpo oncle ne azalaki kaka na motema mabe. Yoka sikoyo, balobi Laban alobi ke: "Nzambe na yo apekisi ngai natoucher yo, mais eloko ngai nazosenga yo kaka, zongisela nga boyibi banzambe na ngai." Ezalaki nango Jacob moto ayibaki nzambe na ye te, kasi mwana na ye, tellement akolaki na banzambe wana. Tokoyoka lisolo nango, mais awa toyoka nanu ndenge Jacob. Ase defendaki. Balobi ntango noko na ye alekisi Jacob mpe balobi awa na verset awa tozokita na verset 35, alobi: "Malgré ses recherches, Laban ne trouva pas les idoles. Jacob s'est mis en colère et adressa de reproches à Laban et lui dit: Quelle faute, quel crime ai-je commis pour que tu t'acharnes à me poursuivre? Tu as examiné toutes mes affaires. As-tu trouvé un seul objet venant de chez toi? Montre-les à mes gens et aux tiens, et qu'ils jugent contre nous deux. J'ai passé 20 ans chez toi, jamais tes brebis ou tes chèvres n'ont avorté, et jamais je n'ai mangé des béliers de ton troupeau. Jamais je ne t'ai rapporté une bête tuée par les animaux sauvages. J'en ai supporté moi-même la perte. Tu m'as réclamé les bêtes volées, qu'elles aient été dérobées le jour ou la nuit. Le jour j'ai souffert de la chaleur et la nuit du froid au point de me pouvoir trouver le sommeil. J'ai accepté de passer 20 ans chez toi. J'ai travaillé chez toi 14 ans pour épouser tes filles et 6 ans pour acquérir du bétail, mais toi, tu as changé 10 fois mon salaire. Si le Dieu de mon grand-père Abraham, le Dieu qui faisait trembler mon père Isaac, ne m'avait pas aidé, tu m'aurais laissé repartir les mains vides. Mais Dieu a vu mon humiliation et le dur travail que j'ai accompli. La nuit dernière, il s'est prononcé à ma faveur." Laban répondit à Jacob: "Ces filles sont les miennes, leurs enfants sont les miens. Les troupeaux sont à moi et tout ce que tu vois m'appartient. Mais à partir d'aujourd'hui, je ne pourrai plus rien faire pour mes filles ou pour les enfants qu'elles m'ont mis au monde. Allons conclure maintenant tous les deux un accord et qu'il y ait un témoin entre nous." Omoni nde bayini na biso basukaka. Jacob ayebisi Laban ke ngai nayiba yo te, nazwa eloko moko te. Ndeko na ngai, ifo ozalaka innocente na makambo. Nazwa eloko moko ya yo te, nayiba yo te. Ifo ozalaka main propre, ifo makambo na yo ezalaka mpenza na propreté nyonso mpo Nzambe akotela yo. Sukola maboko na yo, longola makila. Awa Jacob, Nzambe akotelaki ye mpo azalaki juste, asalaki mosala sikoyo na motoki na ye. Me ntango ayibaki ya ndeko na ye, akotelaki ye te. Bandeko na ngai, Jacob aye kosala mosala, atoki, amoni pasi mpo abala mpe azwa mwasi na ye na bana. Ndeko na ngai, tosala mosala ya propre, Nzambe akopambola biso. Tokokontinue lisusu.